Président Saint-Denis. Nakamwe. Okoko. Mbika e. Mbika. Satolo yaka. Tala TV, nakokutana lisusu TV te awa mpenza. Yaka na obenga yo. Salman, fa koyiba eloko. Naza mpe motu nakokutana TV te. Naza kutala eloko moko ya bien information baza. Tana ko bambo eloko moko o regrette mbika. Kosaka te yaka. Mabe nini wana na nini? Uniforme ya mwana esaki kosala. Yake kubeta bana tina uniforme na sukulu yango oyo ezokusenga javel te. Sikoyo javel eza te na kusuku. Simba, simba. Sikoyo javel yango ozosenga mpona nasomba. Salimati ngapi mutu na bala yo eza yo mutu kusala biloko yo bungami ubima na yo. Nayebisaka be ah ndika yo pesanga bakali okwani kolinga te sika pa pa me naona baye bozoloba na moninga na yo. Nalobi na ngai mama na ngai naza moninga no ngai. Eloko nini ya mabe nasali wana? Wana sopelo ma. Pardon yaya nasali. Naza koloba pwana. Bweka. Oh. Oh. Kamalani na nga. Là, je suis en train de voir ou bien nazoko. Eh, mama mutu. Lokota eloko wana mama kwata. Lokota. Là, je mbuk. Ozosala nini? Eh, mama. Arrête de dire n'importe quoi. Hein? N'importe quoi. Ya ndako na yo. Ija ya ndako na yo te, eloko nini yango boye? Moi, je peux pas accepter ce genre de bêtises. Mais comment? Kanga mbanga na yo, kimundu bona ndako. Mbanga eh. Bilubumilaka bato kaka ba foyer boye. Okusala te na kunyoka mawa. Na dingi eloko wana te. Bika tangu zulinga dendo oyo na misu na ngai. Katumo dendo oyo komo kusala ni moye ya bana. Mais non. Azwa katino tsango kuna. Eh, di monsieur. Kende kotia kuna. Qu'est-ce qu'il y a? Kende kotia mbala. Papa bima. Ngai nabima. Balobi bima nanu koyo. Nalobi bima po eza pa na yo te, eza pa na ngai. Alors soko mena. Ntango mbika aza kotelemisa yo na balabala. Naza na posa yo te, bima na ntango na ngai. Moto azobuya na ye mpa na bango. Olinga to mefanda monoko na yo. Bikusu ozolinga bambaka. Bima. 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 Imbécile. Imbécile. Yaka. Kota. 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 Moi bana. Excuse hein, naza. Kata bato duba na yuko. Kota. Kota. Eyi mbika akangi ndaku. Kaka. Ngambo kaza kokusakana na ngati na niveau yu te. Ah non, Diado. Tel petit, naza na mwasi oyo alingi na nzuta. Eh, mal éduqué, mal appris. Mbika mwasi tala petit. Mbala soki nakoya lisusu awa te. Eza na exercice oyo opusi boye bwaki, opusi boye bwaki. Comprendre esprit, esprit mobali toke 1 2 3 nabeto longani. Maître na CNDS. Avant-hier oteki déjà nini libende moko ya pompage. Toa na préparation ya combat. Semaine ezoya fo tobunda na marché de Libéry. Allez, toyo 1 2 3 4 4e, 5 5e, 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10. Oyo, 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 oyo. Bino moko. Maître Spartan ya kisi. Maître ye. Maître ye wana. Oyo, oyo eleki. Banga te. Maître. Te. Oh, boye te fukata. Mwana kati ndenge. Ntango oye awa okomi ya maître. Kata câble. Kata câble. Kule kukende. Mukabi. Ya iloko nini boye ko kupesa. Makasi. Wasiko eza ndenge. Maître. Lisolo nabetelaki yo wana si. Ya moninga na nga wana. Oyo mwasi aza katumwa dendo eloko nayebi te. Ondima te mwana wana dendo eloko aza kosala yanga abeta yanga chaque jour na butu tongo bidi bate swali. Adi obeta yanga mpenza. Mokolo oyo esopelaki nga mai nayaki awa si. Nayaki kuta maître. Père mobali atikala mobali. Mwasi abalaka mobali te, mais mobali nde moto abalaka. Alors faut ozala esprit ebele. Excusez pour la Faut comprendre. Père ayebi nini aza formation. Ye soko oye na yebisi beta kakao. Kakato. Allez kakato. Ozomona oyo wana. Yo siko fo beta bakuri marashi. Kubi Makashi. Kulubi. Kubi Makashi. Kubi Mawashi. Mawashi ya biso ba maître donc kala kala. Surtout ye mpenza aza charge fo yeba kubi Mawashi. Eloko wana fana yiba eloko wana po adendo akusambwa. Oh, jeza nini? Tokeshe yo bio yozwa formation. Na ye nanu lukotisa ngai nanu babiloko po lelo na pokwa na kubeta ye na plate ya beta ngai. Na kunika ye mpenza. Yango ngai na yi po lulakisa nga babiloko moko ya bien po wana nika ye bino moko ya bulumona. Bon, ne eza na sikoyo fo odemonte tosala mwa série pompage série de pompe, de pompe banini, série de pompe, série de pompe bana na poni tuluku po lwangwe. Makambo te papa, yo yebi makambo oyo. Nayebi maître osi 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 awa bayibaka te. Toke série de pompe, série de pompe. 5 5 minutes. 5 ya pomba bongo te papa, okoki kusumba musomba wa papa. Yango otali bitu tia ndenge wana, ngai nalobi eloko. Makolo na se. Makolo na se. Après 5. Maître, mokolo wana po tali bumwe ebimaki ngai, yango wana omoni lelo nazosala te. Otie na boye, pusa maboko, makolo kende maboko, pusa maboko, bwaka maboko. Ya bwaka. C'est bon, tobani. 1 2. Oh papa, eza liketu te, eza maboko. C'est bon, toke. 1 papa. C'est bon, na comprendre yo na physique oza na te makasi. So omoni kaka bandi kosala buzoba, obengi no na kone awa, obengi simba ye vraiment kole ntango obengi ofete bo te, ofete mwasi, fete bongo mwasi kuna fete bo te bo ntango akweye oyo oza wana, nga na mobali, yo oza mwasi, nga nini nabala yo. Kubeta ngai. Abeti yo ndenge. Soki nalobi kaka eloko bongo akukupanza nga mpenza, olingilinga mawa. J'avais voulu ceci, ameka yango ata ye apesa ye information wana, formation wana. Kako kako. Busala kuna yo. Yo mutu zoluka mutu. Yo mutu ye na ngai wati. Landa ye, landa ye. Oyo vimba vimba. Kapo sakana na ye kapo. Bayebi te. Kapo sakana na ye kapo. Yani atanga nga mpenza biloko nyonso natie na sika apendaka nga na kapo kulanda ye te kingo yubi. Kapo achaka yo munoko. Kapo. Boma mâchoire oyo te. Eloko wana akutisa nga bo moko wana. Droite ezala kuna kao, faut betaka gauche. Gauche. Na gauche fana bimisa. Gauche beta, beta gauche, gauche. Ah bongo te mwa mwasi. Yo mwasi hein. Oza boye, oza gauche boye. Fana bwaka bo ndenge wana. Mama na ngukuzokusa nga te yaya. Maleme kapo maleme. Gauche, beta, beta gauche. Moko moko. Ntango bakwana nga biloko wana nabetaka na nga, moto abetaka yango dendo, sikoyo ngai nayibi yango te, bino fali olakisa ngai. Omonike yo ne oza na fo pesa mande ebele ya parce oza na bebe na esprit. Soki nabeti eloko mo eza ya pete pam pam. Yango wana toke. Bon, deux, trois. Wana panzani. Yango wana. Wani kupanza ye mama ne likasemanje Usomone. Omonoko. Yo. Bon, tuke. Bon, to. Oh, ye moki na ye ke job ke. Te okopanzana soki mwana mwasi wana abetaka yo, omoni nga naosala. Bona poko aloya na ndako. Eloko asuka mpo basi bakanga na nzoto, so betaka kubele akanga na nzoto, esenga fa betisa mouvement, atie na se mpo atie na se. Eloko wana mouvement, mouvement. Mouvement mpe ezala. Te bete yango frappe. Ayaka boyi mingi mwana wana komikata. Osimbe boye, osali malembe okoti awa. Bongo likolo oyo natie awa. Aye ezalaka bongo, apres oyo obendi motango, obenda oyo ye awa. Ye wapi? Awa. Kasi pianga maboko na yo po ya bongo bongo na maboko na ngai na kosala yango ndenge nini? Maboko yango osimbi boye te, oyo ye na facilité ya osimbi boye, apres oye boye. Na balukisika wana te, nakulala te, meka. Bendi boye, otie awa. Na baluka yaya ezokende nga malembe ndenge wana, okoboka moninga te. Osali bopere yo ke pale biso boya. Luya na pokwa balambela bino nini? Bili kuna bolambaka mbwa. Mbwa. Tuliaka mbwa baduba. Lulia na ndako na pokwa bakulamba wangila. Luliaka yango. Bon, ça va, bon, ça va. Mais il faut mettre, il faut yebisa ye ameka oyo. Mais sikoyo nde sikoyo falo meka eloko wana na misu na biso. Yo, pas na dendo. Pas na dendo. Omeka yango na misu na biso. Ah, merci. Bon, biso tokei. Ouais, c'est bon. Na pokwa, na bobili. Faut tika biso na matini. Lumelaka diamba. Biso baya nyonso bazototo. Siki biso ngapi na bana kumela diamba. Toza mobali te, yo eza mobali mpe pesi sous force. Botikela biso mwa eloko moko esa biso. Tikela bango mwa combien aliyaki na yango. Tozwa kaka ballon. Ah. Bunga eza liloko te sikoyo nasale. Oyaki kozwa formation gratuite. Liloko te kaka tumbaku lotiaka yango te. Papa, maître, na koyede ye, aza moninga na kato ami d'enfance. Ye tubandi na ye mwa kale. Totangi na ye eglise moko tosambi na ye classe moko. Batanga na moto eglise moko te, batanga na moto. Kolanda ye te maître. Aza na apesi biso. Maître ntango nakutaki boye nakanisaki ye maître. Yo konde. Oye aza na bapake. Za makasi na kati. Za makasi na kati. Na kati donc kwelenda. Tokei. Nakokende oyo omeki na nga kaka malimo biloko. Tada. Oyo kumeka kaka biloko wana. Nzila nzila. Mais à la prochaine bosengela ngai na ye dojo. Tokotikela bino awa. Nkolo. Salman takuyiba nga lelo. C'est bon papa, c'est bon. Na porte ya bato te yo. Oyo porte ya bato. Kande bato balula na omongo yaya na batia oyo to bampiaka boye nga mwana président aye kose président liboso na nga nde nayaka boye charmante naluka numéro ta vie soki opesi nga nakopesa ta mwa 10 000 dollars yaka opesa nga 10 000 dollars na otwati te na bafille oyo bauniversité ya oyo bamisu bayaka a mwa lilipa ekata na mwa jipa salite povi ataka université. Nalingi tocalcule baniongo nyonso oyo naza nango ya bino, nazofuta bino yango nyonso. Papa, excuse, vanda na va. Azokata nga na telefone et en plus azoloba ke non, ngai nasalaki bachantage ke non, moto ya mayele na parti politique na biso eza nga. Oh. Eh, c'est Octavie qui elobaka nango na université mpe batanga kuna. Ngai nayebi mwasi soki ake libala eza lokola tata azwi retraite, mais yo libala na yo ozopesa tata kimia te, ozopesa tata retraite te, kolia na yo awa, ubela awa. Komona ezalaka nani? Yasmine. Mais non, akosala biloko ya ndenge wana te, mpo ye aza mwana nani? Comme si bino bana bosakana. Obeta nde yo. Obeta kotala pe. Ozobana ozosisa yango, bozela na olakisa bino. Ndako oyo lokola moto abimi na ye, toza totya yango boutique, bazwa poltol bafungolela yango kuta libanda, kuta balabala, tobanda koteka bilamba wana. Mwana nga. Oh. Love. Quelle impolitesse. Quelle impolitesse. Oh. Non, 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 non. Fragile. Vanda wana nga nalobi. Vanda wana nga nalobi. Avanda te. Na age oyo yo azalaka maa na yo. Oh. Mais akati ma téléphone. Yo obengi ya keli na yo. Eh. Ya kati ya kati na téléphone. Mais azobosana. Bo sikoyo na parti wana mpenza na naza na bandaka kwa parti yo te. Il y a un problème, chérie? Oui, yaya. Laquelle? Moi, l'homme ne dokenaki epa ya mangel. Donc, façon namoni nde bao vivre donc esepelisa yanga ti. Oyebi nalingi bino epe nalingi ye mingi yo za moto ya konanga Mite. Nabimaki. Yebanga badakala pai nabima. Mbika naoloba na nani? Nini? Mbika. Nini? Menga fai nabima ti. Sikoyo. Nazozela bandaka fa otika na ndako olamba ata fufu wana. Mwasi moto atikalaka na ndako, mobali te. Mobali atikalaka na ndako te, mwasi moto atikalaka na ndako. Ta nazokende awa. Wapi? Nakende matanga mowe awa, kamara na ngai auti poto. Bazalaka mboka mona bayaya na ngai ya Geni Waka. Oyo wapi? Geni Waka oyebi ye te, watinaka mbongo oliaka. Ayebi ye te. Geni Waka nayibi, naliaka yango mpo aza semeke na ngai. Eh, nakokende wana. Naoleka mpe na agence mpo nazwa bakoli wana, Chimene bakoli akatindi matina. Kwana nini? Ye Chimene bakoli akoki kotinda mobali na ye. Nalingaka biloko wana te. Et puis oza kobima na tindi yo to Chimene te tindi yo. Nalobi ozobima na permission na ngai to na permission na yo? Te liboso nabima permission na yo. Okobima te. Wana. Oh. Yo. Eloko nini yango yo basakanaka na yo te eza bolingo. Bolingo sante osaka na ngai. Bongo yo oza kobima ndenge wana. Oh, Salman. Ozobima ndenge wana soki ngai nalubi nabimaka mabe mpo na nini? Bapaya baza koya awa lelo toza na soirée magique. Natuni yo eh ndenge obimaki bongo ti ndenge oyo osengeli na permission. Ngai naza mwana mobali ata nabimi ndenge wana nalali. Sikoyo mbika zela na. Ozokitisa. Timba kogangela nga boye likambo nini? Obandi obandi na kogangela nga. Donc bando oyaki nango na bapromotion moko boye. Yani. Ngai balobaki na ngai naza mobali yo sikoyo ozobandela kaka eloko moko oyo osalaka wana oza kobandela yango kaka ye tatu wana ayoki te oyebisa yo moko ndenge oza boye oyebi te ozala mobali baoyo osala yango kosala nango nini biloko ozomona natuni yo. C'est ça oyo nalobaki maître. Toujours comme ça oyo basaka ye na ndako. Natuni yo. Biloko oza nango wana eyebisi te oza mobali. Mais eza biloko ya kolia. Oyebisa ye kaza mobali. Ye moko ndenge yo bana ya mobali yo kuluba na tala ngai na banga yo te nayebisaka yo mama. Luba na mobali yo. Mama excusez mama. Mama. Bika yango wana. Bika sena yango. Excusez papa, nakoti mamu na bino te mais ata Bible elobi la femme soyez soumise à votre Oh, sikoyo ba biloko Eh, naza kuluba kwana muni biloko biza kuluba wana. Père, mais makambo wana nini? Makambo ah, makambo wana botindi ye. Bonga ye. Ozomona ya. Oh, bino nalibuluya bakwana kupanza nga foyer. Yaya. Luya kwana kupanza nga foyer. Bon, c'est bon. Maman. Mama na ngai nakufi. Lokola bino bokota couple. Eh, mbika. Mbika bo mama. Mbika. Mbika. Ya go. Epai mwasi nde kuna ozokoka te epai na ngai nde ozobisa makasi. Ngam napesa baformation ya makambo ebele papa ayaki epa na nga akolelaka yo omanipulaka ye obetaka ye babetaka nga kaka nde tozomona wana babetaka ngai obetaka ye su te ozonga motu ale bobeta ngai lokola boyebo nga moko naza kobeta telema wana nga moko naza kobeta otushe yo te papa yo ozobeta meka lisusu beta pam pam beta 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 yo Bika! Bika ya wana! Esili nango esili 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 lika wana awa bakangai na loko ayikangela ngai na loko. Nakuma yo na dubi omelaki lapin bino yo ete nolunga lukai na bino. Esili nango esili. Ekoki. Azali likanisa mabi kwana. Ekoki.